Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino Image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino Image. Voilà, chers amis, je suis un homme heureux de vous retrouver pour cette année qui vient de commencer. 2022, dont j'ai déjà, je vous présente mes voeux, le meilleur. Bonne année, meilleurs voeux. J'ose croire que cette année, on aura plus de joie. Moins de larmes, moins de tristesse, beaucoup plus de joie et de gaieté. J'ouvre cette émission à Dilondolé, comme on dit, tout est grâce, gloire au Seigneur. Aujourd'hui, nous allons parler de ce que la maman nous a préparé, maman pasteur, maman Marie-Claire Toumba. Nous allons parler de dîner gala. Dîner gala, on parle de quoi? Et le dîner sert à quoi? À récolter le fonds pour aider évidemment les orphelins. Donc, Adi Loba commence cette année avec une action de grâce. Amen. Et de la charité pour aider Bato Bakelela. Je ne suis pas seul, nous ne serons pas seuls pour faire cette émission. Honneur aux dames, maman pasteur Marie-Claire Toumba. Bonne année. Bonne année, bonne année, bonne année, papa dit. Bonne année à tout le monde. Ok. Voilà, donc nous sommes toujours là présenté pour Kaka après. une bonne cause. Eh, Ngai, maman Abigail, MC Toumba, la main cachée. Voilà, donc Ngongo, Angine, vous comprenez quand on a hiver. Voilà un peu. Et nous avons aussi celle qu'on appelle Keren Ivoso, qui fait partie de l'administration, qui gère le secrétariat pour cet événement. La maman ancienne Faver Ngolu, bonne année. Bonne année, papa Adi. Bonne année à tout le monde. Bonne année, Nabuno Nabiso. Franchement, grande est ma joie de me retrouver dans ce plateau d'Adi Lomondé. Franchement, voilà, on est là pour les Abigail. L'évangéliste Rodrigue Makongo. Très souvent, on lui dit, mais tout le monde a dit que ça peur, à papier Elifa, pour ne pas passer à Balataka, Naine Elifa, on comprend, tu comprendras. En tout cas, l'évangéliste Rodrigue, bonne année. Bonne année, mon frère, bonne année à tous. Que le Seigneur soit glorifié. Vraiment, bonne année. Est-ce que yé pena na loba komoni? Yé pena faut pas présenter yé muto aza awa. Bon, Nabenganini, chantre de Dieu, l'homme de Dieu, évangéliste, bon, Papi Elifa, bonne année, Papi. Bonne année, bonne année, bonne année, bonne année, na bango nyonso tout, na biso nyonso tout. Bonne année, na mbula sika, pa ya ba orphelin, ba délaissé, ndenge tozali kosangana mpona bango. En tout cas, tozali awa mpona kobongisa oyo eza milulu ya agape, agape dîner ekozala bien et équipe mobimba, on est ensemble. Alors, Maman Claire, ma pasteur Toumba, yebisa biso un peu likanisi wana eyelaki yo parce que esalama mpe de partout, tomona basoso ebele, mais yo sikoyo eloko nini etungisi motema na yo, eningisi yo osala likambo osongolo? Bon, balobaka on donne que ce qu'on a. Donc eza nabotama bongo, naedaka, mais bon, Nzambe alingaki ekoma officiel. Naosala eloko mpo basalaka eloko soki yo moko oza na expérience nango. Justement, nazo aider ba veuve puisque nga moko naza veuve. Alors, jour bazalaka koprier mpo na nga, eza lisako ya balobaka ke Habakkuk alobi, ça s'accomplira certainement, même après des années. Donc Nzambe aloba, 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 mais naza comprendre le langage ya Nzambe te. Alingaki nini exactement? Donc c'était le 19 décembre, le 19 décembre 2020. Ba pasteur basali ya Nzambe baza ko prier mpo na ngai, ezalaki bongo papa Katalai, pasteur Katalai, mama Rema Sabaoth, la prophétesse, pasteur Jean Luzolo, pasteur Clément, oui, je crois, j'espère que na posani motu te. Bazalaki ko prier mpo na ngai en fait. Et l'esprit a saisi l'homme de Dieu, papa Katalai. Et Nzambe alobaki kati na ye, lere bazotelemisa nga, alobi na nga ke Nzambe alobi na nga, koza Abigail, lève-toi et sala mosala oyo Abigail asala. Abigail asala ni mpona bato bayebi te, Bato bayekola. bayebi te, so boyebi histoire Abigail te, donc. Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Jean c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Idéologie za moko. Hein? Donc agence ya fret, oh na bateau, oh na avion, oh wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, pas mal. Même mbongo koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toza ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Ba heures d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc. Pa Patrick Malouavengi arara biloko mutu o day o fret o wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express, Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone, edino image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupere na Kinshasa, Patrick Malouavengi. Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makade. Bapusana bapusana Global Express mpe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malwa Vengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda bakoli, toza na bafret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérienne oyo totindaka na avion. Totindaka mpe bapetit colis, bakoli express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te oyo komona biso, ofuti awa na poto, tosali makambo nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse diffusée. Global Express bakotelemi. Abigail azalaki mwasi moko azalaki koye te, ndenge balobaka mwasi azalaka aide ya mobali na ye. Mobali na azalaki moto mabe, mobali na azalaki moyimi, azalaki kokaba te. Alors il y avait un problème na roi na biso David. Alingaki ka ya na mboka wana ndenge ka ezalaka, basenga aide, batindi message que tozoya boye, aide tout ça et consort. Alors mobali ne alingaki kutu koyoka lisolo kutu ya David te. Alors Abigail ayebaki te kuna roi David asilikaki makasi, alobi ke en tout cas nakokende kodétruire mboka wana, nakoboma motu nyonso, bango nyonso bakokufa puisque motu wana asakani na esprit na nga. Alors basali kaka ndenge ezalaka, il faut kozala malamu na motu nyonso. Soko likambo elingi osalama, eza kaka na motu moko akoya koyebisa yo. Alors parmi ba travailleurs, moko akende kosignaler Abigail, tala likambo patron asali, tala likambo eza kose préparer, il faut okeba. Alors Abigail, qu'est-ce qu'elle a fait? Azwi biloko ndenge kaka ezalaka, azwi biloko akolia, azwi bambongo, azwi banini, alobi en tout cas nga nakokende. Alors ya kolobaka, il faut être comme Abigail, puisque eloko wana, place wana, mibali même bazali kobanga mpona kokende, mibali bakokaki même kokende koaffronter roi David te, mais Abigail atelemaki, abaki non, nga nakokende. Ndenge ezalaka même mpona dîme, mpona offrande. Maman pasteur, to président Mobo, c'est vrai que quand tu parles d'Abigail, Mobile Lim te demande au Kabate, ben je pense pas que c'est le cas de. Ok, parenthèse. Sikoyo, est-ce que Zaka pona ba Zaka pona ba veuve ou bien ba orphelin, ba ou bien Zaka pona ba veuve dîner gala? Non, non, tout ça en faveur de veuve. Ok, Faut bye, oyo bye. voilà, eza pona bango. Donc otala bango bi basi oyo bakufela. Ba veuve basi oyo bakufela, Alors, bien kasi sûr. yango to Na ba to semba- orphelin. to se-, ah, ba veuve na ba orphelin. Mbongo oyo tokozwa jour wana, yango nde tokosunga nango ba veuve. Ouais, otala Na ba orphelin. Ok. Sikoyo soki mbongo yango eye, bon, je Biso toyebi ke Nzambe apesaka bapesaka mpe provision. Oui. Ah, mais sikoyo tozomona yo oye kosengasenga bongo Nzambe oyo alakisaki yo wana osala eloko wana alakisi yo place ozwa mbongo te mpo oyo ozo kosala oyo kosenga bato baya na mbongo bato ya mbongo baya. Non mais association, quand on parle de l'association, association ezali nga, eza yo, eza ye, eza moto nyonso. C'est ça l'association. Donc association nga na cause neti nga na ko na mairie ndenge balobaka nga parfois na obimisa mbongo ya poche na nga eke nasombi biloko natindi, mais je peux pas puisque ekomi association. Liboso naza kosala yango, naoke na bahôpitaux, naosomba bakisi, naoke notika, wana ezalaki personnel. Mais sikoyo eza association. Association, ça veut dire toza na aide, besoin ya lisungi ya l'État, toza na besoin ya lisungi ya tout le monde. Moto oyo Nzambe atie ya cœur, eza bato ebele, hein, puisque oyo babengaka nga bayaka na bakoli, oza meme na bakisi, oza na bilamba, oza na mwa enveloppe na yo, voilà. Donc c'est ça, aide oyo baza nango besoin. Tozozongela yo bongo nasengi na molimo mosantu ekitela biso awa, molimo ya mama Ngolu, molimo ya kosu kosu, toza kolongola yango na nkombo ya Nzambe. O Nzambe, o Nzambe ya Denis, hey, Nzambe ozoyoka biso awa. Mama Keren, alors on veut savoir pourquoi os'imprégner na kati ya lisolo. Vraiment, merci Papa Adi pour la question. Vraiment, excusez-moi pour la toux. Tout ça n'est Mais avant awa émission azali na tout te. Kaka caméra peli tout ebandi. Donc, au fait, la vision de maman MC Tumba est la vision moko grandiose. Moi, pourquoi est-ce que je fais partir na kati ba membre Abigail? Moi également, Mamdeko, des mamans Baraka, on nous donne seulement ce qu'on a. Moi également, je suis une femme abandonnée avec 3 enfants en charge. Donc, tu n'es pas veuve? Non, je suis pas veuve. Je suis une femme abandonnée. Donc l'association Abigail, elle s'occupe aussi des filles mères. Des filles mères. Donc, elle s'occupe aussi des filles mères. Donc, moi, en quelque sorte, entre guillemets, on pourra dire que je suis une fille mère. Donc, je sais ce que ça fait élever les enfants seuls, dont j'en ai 3. Bien qu'on pourra dire peut-être que moi je suis en Europe, il y a la CAF, il y a les aides et tout, mais bien aimé, il y a toujours, il y a des âges que la CAF elle peut t'aider. Arrivé à un certain moment, elle t'aidera plus, toi-même tu feras face à tous ces besoins-là. Donc voilà, donc moi je sais comment ce que ça fait élever seuls les enfants, j'en ai 3. Donc tous mes bien-aimés qui se trouvent au niveau de Kinshasa, toutes ces filles mères, ces filles parce que violées. Tu es sensible parce que tu vis ça. Exactement, parce que je sais de quoi je parle. Donc c'est pour cela que dès que maman m'a fait part de cette vision, j'ai dit moi également je serai là-dedans, je dois contribuer. Donc à travers ma vie, je sais ce dont les filles, les jeunes filles sont en train de vivre par rapport à ma vie également. Donc moi peut-être, Dieu merci, je suis ici en Europe, j'ai peut-être des aides, mais ceux qui sont au niveau de Kinshasa, vous-même vous savez que le gouvernement n'aide personne. Donc elles sont là-bas à la traîne. Il y a des femmes qui ont été violées, ces enfants-là, des fois, ils connaissent même pas leur père. Ici en Europe, l'État va te suivre, même si tu abandonnes la femme là, l'État il va te suivre. L'État il va aller un peu toucher ton salaire, même si tu ne donnes rien, mais l'État donnera à cette dame et l'État va se charger de toi. Mais là-bas, au niveau de Kinshasa, une femme abandonnée, une femme délaissée, une femme violée, les filles mères, elles sont seules, elles sont personne. Et nous savons tous que nos émissions de Kinshasa, ça c'est fini, quoi. Donc voilà, c'est des femmes franchement inutiles à la société. Donc moi, devant toute cette galère-là que je connais, je me suis dit, 1, 1, non, non, enfin, moi également, non, moi aussi, je veux apporter la pierre à l'édifice pour aider également toutes ces filles mères qui sont au niveau de Kinshasa qui pleurent. Donc voilà un peu papa. Au risque bato bakanisaki po ndenge olobi na français ebele wana bacomprendre na bango. Donc ndenge oza boye ozalaka yo moko sans mobali na bana. Ok. Non, mais c'est parce que faut sembola, pas on va dire sembola. Ce que j'ai dit, je suis une femme abandonnée, donc bien aimée. Abandonnée, ça veut comme le mot, je comme oui, attends. Parce que j'étais mariée. Non, c'est pas. Attends. Pourquoi non, mais pourquoi ne pas dire divorcé ou séparé? Pourquoi tu dis abandonné? Abandonné, c'est trop dire quand même abandonné. Non, les filles mères, ce sont des jeunes filles qui élèvent seules. Qui élèvent seules leurs enfants. Justement, on l'a abandonné. C'est des enfants, c'est des femmes abandonnées avec leurs enfants. Le divorce, c'est consentant, c'est deux personnes. Le divorce, c'est deux personnes. Mais mon cas, il est différent. Donc, on n'est pas là pour parler de ma vie. Mais, moi, je pense que même on peut prendre ça comme un échantillon. Mais moi, je ben pense oui, que. c'est un témoignage, na, en fait. Na gala oyo, croyez-moi, il y aura beaucoup de femmes. Croyez-moi. Alors, papa Rodrigue, na kati ya makambo yo pe okufela, poza de basi bakolela, bato bakufela. Pourquoi tu t'es imprégné dans cette histoire? En tant que tu viens en tant qu'un évangéliste ou bien en tant que moto normal, pourquoi tu t'es imprégné dans cette histoire? Nzambe azwa d'abord lokumu. Je viens en tant qu'évangéliste parce que les Abigail, nous tous, nous sommes des Abigail. Les Abigail, c'est pas seulement maman Marie-Claire. Un Abigail, c'est quelqu'un qui a la bonne foi d'aider les autres, de partager ses biens. Ce n'est pas aussi parce que je suis un serviteur de Dieu qui n'a pas partagé. Nous devons partager parce que c'est une recommandation biblique. Donc, Bible ezoloba, nous devons soutenir les faibles, nous les forts. Nous devons soutenir ceux qui sont faibles, des filles mères qui sont abandonnées par les maris ou soit les gens qui vivaient avec eux, des orphelins abandonnés sans père, sans maman, des veuves aussi où les maris est parti, donc où les veuves aussi on peut les aider. Donc nous sommes là pour soutenir tout le monde, pour accomplir aussi la volonté de Dieu. Donc c'est pourquoi je me suis adhéré à la vision pour soutenir la vision de maman et surtout la parole de Dieu. Parce que la vision vient de Dieu. D'abord, c'est Dieu qui nous recommande de soutenir, de partager nos biens, nos peu que nous avons, les serviteurs de Dieu. On peut aussi partager pour aider ces enfants-là abandonnés. C'est vraiment triste, c'est lamentable, c'est vraiment compliqué. Nous devons les aider et tant que nous sommes forts. Dieu nous donne un peu cette force-là, nous devons partager avec les autres. Merci beaucoup. Alors, Papi Elifa. Papi Elifa. Papi Elifa, pas Abigail. Hein. Vous savez, je vais faire comme un témoignage. Oui, que des fois, à Koufi, balobi, bamoni Papi Elifa te. Parce que Papi Elifa, il vient partout. Na matanga ya Lutumba, Papi Elifa Abigail aye. En tant que chanteur na art na bango ayaka, mais il y a des fois où bamoni te. Abi azala ba contre-temps. Donc lui, il est partout. Il y a Zate que non, il y a Salah que non. Et ça peut causer la Gabi. Il s'appelle Abigail. Ben oui, mais matanga des fois ici na noté. Ah, voilà. Comme na Kinshasa te. Alors, Papi Elifa, rappelons quand même que maman abandonnée, na comment? Maman Ngolu. Ah oui, parce que na maman abandonnée, yango itika tolongola maman abandonnée, maman Faveur na Maman Faveur. Maman Faveur fanatique, il y a des fois yango ça. Ah, yes. C'est normal, non? C'est Abigail aussi. Eh, papa. Alors, lelo, Papi Elifa. Apport na yo, ah, c'est une personne qu'on ne présente plus, Elifa, évangéliste, l'homme de Dieu, il est partout avec tout le monde. Alors, au côté de masolo, eloni pousse côté na kata masolo. Bon, merci d'abord pour l'initiative de l'émission. Na côté na masolo parce que maman Marie-Claire, oyo azali awa lelo, azali veuve. Son mari qui est oyo atikaki biso, azalaki grand frère epa na ngai, et puis azalaki, c'est un ami. Le patriarche. Le patriarche Tambo Pitch. Azalaki na nga tout le temps, c'est-à-dire soki aza na Paris, azalaki epa na ngai. Soki aye, ata soki aza na nzela, ayebisi ngai déjà Elifa naza koya. Donc tout Paris bayebaki ke soki Tambo Pitch aza na Paris, c'est-à-dire aza epa Elifa. Soki olingi oluka ye, okokuta epa na ngai. Maman Marie-Claire, pour la petite histoire, fallait tokende matanga na Elifa, ye azali na voiture à l'époque. Ngai azali na permis te. Lokwa nazwa nyonso tu, atika ngai bakenda. Fallait tokende na voiture moko. Eh, voiture tokendaki yango ezalaki voiture ya Ike Bali. C'est-à-dire ngai nde nazalaki na volant. C'est-à-dire Mais batika ngai. Te, totikaki yo Mais te. sikoyo c'est bon. Na makambo wana. Voilà. Donc ntango likambo ya Abigail ebandi, bon, biso nyonso toza baorphelin, tosoutenir baoyo baza plus faible que nous. Donc yango biso na organisation na biso côté tout ce qui est musique, tout ce qui est fête, donc biso toza wana mpona kosoutenir action wana ekende liboso. Donc toza toute une équipe oyo tokozala na ba Abigail, biso moko mpe ba Abigail tokozala wana mpona koaccompagner cette action ekende ntina suka. Alors, maman, je reviens vers toi, maman pasteur. Est-ce que depuis que Bandi campagne oyo, il y a sensibilisation, il y a mobilisation, tu as eu quand même de retour sur 10? Oui, bien sûr. Tu as eu combien? 3, 5, 7? Au moins qui va répondre, va réagir. En tout cas, moto nyonso. Oui, en tout cas, moto nyonso, vraiment, bato ebele bazo répondre. Par rapport na nga moko, po bayebi ke naza maman gentille, nayedaka tout le monde, je suis derrière tout le monde en fait. Donc là, nasali les Abigail, en tout cas, Abigail ekomi ya moto nyonso. Même la famille na nga même, nalobi natindaka ba fiche noseka. Balobi en tout cas mpo na yo toyenga tosala surprise wana, petite sœur na nga Élysée Mukanya abi toyenga tosala surprise, mais mpo na yo en tout cas tokozanga te jamais. En tout cas vraiment barépondaka, bato ebele barépondaka. Nzambe apambola bino, bato vraiment bazwi à cœur Babigael. Eza na baoyo baza bapartenaire, eza na baoyo baza adhéré na kati ya Babigael, eza na baoyo baza na bango na coulisse, mais en tout cas bazali barépondaka vraiment. Alors c'est plus ba église ou bien de personnes lambda? Non, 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 même pas. Bato bayedaka nga mingimingi eza même pas bato ya église. Ah, oza contre bango te? Non, je veux dire oza contre bato église. Naza contre bato ya église te, puisque Ah, donc oza contre bango te. Bato ya église bazali, mais sur 100, je peux dire sur 100, bato ya église bakokozala 30, 70 en tout cas eza bato ya libanda. C'est une salle de combien de personnes? 200 personnes. 200 personnes. Ouais. Et au jour d'aujourd'hui, nous avons vendu, on a en fait vendu. Oh, les gens, ils ont pris à peu près 50% de la salle. En tout cas, ça part. Ah, ça part. Tozopesa. Plus de La plupart, des gens. là, pour les billets, Pour en les tout cas, la billets, plupart, là. c'est l'église. Il faut toujours le dire. Pour les billets, la plupart, c'est l'église. Là, maintenant, c'est l'église. Ok, parce que toi qui sont que vous êtes membre de DRC, est-ce que DRC a un peu bouger, ils ont un statut qu'il faut assister? DRC, oui. Tozaki na réunion DRC, tout le monde balobi qui baza derrière nous. Bango nyo pe baza ba Abigail. Alors, Voilà, tozozela. comment ça va se dérouler la soirée? Qu'est-ce qui va se passer dans la soirée? Il y aura, quand tu dis dîner gala, il y aura quoi? Il y aura à boire, il y aura à Dîner manger. gala, donc, Tout le monde, oui. bah, artiste belé, bah, Ike Bali, bah, bah, papier, livre. En tout cas, dans le monde, bah, tu, bah, sœur, on a vu ça, Sabaoti, vraiment, tout le monde, bah, tu belé. Maman Comment ça, Immaculée, voilà, comment Maman ça va se dérouler? Abia. Oui, donc, ben, wana eza programme na yo. C'est yo moto oza maître ya cérémonie. Ah, Yo moko moto oyebi ndenge okoarrange makambo na yo. Arrivé 56. Voilà. Wana eza makambo ya papa adi. Le reste, biso eza kolia. Donc, tolobi eza dîner gala. Donc, on va manger. Il y aura des tombolas. Moi, ba biloko ya mike mike tokoteka. Est-ce que nabi na kati ya salle, ceux qui repas, ils a déjà, ils a offert. Boisson liboso, ils ont offert. Après, les restes, ils font mutasomba. Voilà, justement, comprendre. Donc, boisson, au lieu repas na yo, so au niveau qu'on soit 2, 3 fois comme tu veux, il y a pas de problème. Boisson na yo, ba kopesa boisson oyo kolia nango. Canette moko, bien sûr. Mais si on dit deuxième, troisième, quatrième, wana, en tout cas, il faut kosomba. Alors, est-ce On a que besoin, moi, muke, muke, wana, pour na- Alors, ceux qui, à part kosomba billet, parce que mutako kanisa question, on a somme billet nanga 25 €, on a contribué déjà. Est-ce qu'à part kosomba billet, mutu pe na kata salle, à cause on a don, on a été monsieur à 1000 €, à 500 €? Bien sûr. Donc, c'est pas ça partout, hein, parce Est-ce que que moi, vous j'ai voyez pas Bissaba, moi? Oui. Donc, ben, les 5, ils ont jour, ils ont justement action, tout ça, pour la récolter fond. Soki moto amoni ke aza na bilamba na omemela ba orphelin kaka yo, oza na maputa na omemela ba veuve, okomema koli na yo, oza na enveloppe, oza na eloko, ata terrain, toza na besoin ya place mpona orphelinat, eloko nyonso okozala nango. Vraiment nayebi ke soki ozopesa, Bible elobi na biso ke quand tu donnes, tu prêtes à Dieu. Donc ça veut dire que opesi, yo zala vraiment na kondima ke ozodefisa Nzambe niongo, ozokotisa ye, akozongisela yo. Donc otala grandeur ya eloko yo ozopesa te, motema na yo opesi vraiment na motema na yo, ofuti billet na yo. Donc billet, voilà, oyebi ke naza na mwa koli na nga, soki oza nango, gloire au Seigneur, soki oza nango te, y a pas de problème. Mais na kati wana tokoteka mwa babiloko ya mike mike de façon ke mwa mbongo ekota mpe kaka na caisse. Maman ancienne Faveur Angoli, olingaka boye. Alors yebisa biso, parce que yo moto ozokipe administration, est ce que le billet, comment vous êtes, kaka tosomba kaka sur place ou bien le billet tokosomba en ligne? Comment vous êtes organisé dans son son? Moto mosusu aza ta mosusu na carte, alinga somba billet à distance, bien babillet nyonso fo tosombaka sur place? En fait, les billets, ils sont en vente partout dans l'église, vraiment, et tout quoi, église, ba point de vente, place de déposer déjà ba billet. Donc pour l'instant, en fait, toko fongola d'ici là, franchement, avant, d'ici le 15, la semaine prochaine, toko fongola lien ya PayPal pour que bato bakoka kosomba pe en ligne. Donc voilà, donc, mais pour l'instant, nous avons un point de vente ya billets, ça déjà, ils sont un peu partout, mais dans la ligne, là nous tout tiens, on a noté, mais d'ici la semaine prochaine, on le fera. Ok. Alors, à part, évidemment, parce que dans le monde, bah, monsieur Ebele, ici, on a noté, est-ce que, bah, média, namoni quand même, mais est-ce que tu, vu que dans l'administration, hein, ils ont approprié pour nous, tu as aussi le temps d'appeler aussi, bah, média, notamment, bah, Edino Image, Panda Sanga Congo, bah, Cléboa Cézangadi, bah, Yemuro Genda, Yves, est-ce que, au largeur un peu champ? Pour l'instant, en tout cas, nanu penza te, je crois que la semaine prochaine, on commencera à faire cela. Et puis, kosenga pe na ba musiciens aussi, na niveau na bango pe ba bouger déjà, kosala déjà ba spot, ko balancer pe déjà. Mais pour l'instant, nanu tobandi nanu te, moto to contacter kaka ezali kaka yo, Papa Adina, Papa James Lukezo. Donc, dès la semaine prochaine, dès demain lundi, je crois que non, ils ont déjà établi, on va commencer à faire cela. Donc, voilà. Elifa, kosala lokola mama pasteur asali te, natuni question azomiselinga. Très souvent, quand on vend de tels événements où il y a beaucoup de musiciens, je dirais pas qu'il y a toujours désordre, mais il y a toujours, on va dire, incompréhension. Est-ce que Papi Elifa, en tant que professionnel, oza sûr que ntango tokoya wana ezalaki no ye amati liboso na nga, ye kuta yebana te, ye aleki nga, nga na kozala nsima na ye te, ah, ye kuta yemba nzembo wana yango, ye kuta eloko nini yango? Est-ce que tu penses que côté wana tu vas quand même arriver ya kosala eloko oyo ke ezala pene établi en tant que chef artistique na cahier de charge yango ndeko? Est ce que ça aussi c'est préparé? Oyo bacaprice ya tokanisa ezalaka côté ya banani, ya baFally, ya baFerre, ya baJB, ya baWerra, nzoka nde côté na bino kutu ya danze kutu nga na mona na lemba. Non, ba eza ke bato bakobeta déjà bazali, bayebani déjà nde bakobeta, nde tokozala wana. Et ça demande pas que ozala après, ozala avant, parce que eza soirée oyo ezosenga te ke tobengaka motu, tosali liste, tozobenga ke Ike Bayali mata, motu komata te. Na nzembo ya Ike Bayali, soki nayebi yango, je peux monter, toyembi. Na nzembo nga na koyemba, soki Ike Bayali ayebi yango, akomata, yembi. Donc eza te ke eza journée na biso te, eza journée ya Action Agape mpona kosenga fond mpona bandeko oyo tozosunga. Donc eza journée te, ezali concert te ke babengisi bamusicien chrétien baye kobeta te. Donc biso toye wana mpona koaccompagner journée et soirée wana eleka bien. C'est-à-dire ezodépendre te ke motu moko aya, babenga ye, bon, tokoyamba sikoyo. Non, bakoyamba motu te. Tokomata na podium soki esengi ke toza na besoin musique, biso moko toyebi ke bon, na telle heure eza Ike ya komata, heure boye Taïs ya komata, heure boye. Mais non, tous exemples moko boye, partant du principe que esika bamusicien baza ebele, baotala ngai, ntango mosusu Soleil Wang esika azali, Jordan Kusa, Modogo Abarambwa, Suzuki Emelia, Tutu Kaluji, baza ebele na mpona bosana bato mosusu te. Ayoki message oyo, asepeli, alinga ya bamboshi lipasa, ayepa alobi no, ye mpe alinga yemba wana. Comment vous aye asadiki, afuti billet na ye, apport na ye, abi eza voix na ye? Bastino Mubi, baGloria, baLuciana, parce que bamusicien baza mpenza ebele na poto. Toza na problème na bango te, sauf que makambo nyonso basala yango na ordre. C'est-à-dire soki ayebisi biso avant, asurprendre biso te quand même ke akoti kaka na salle oyo bongaki nayemba. Ça peut passer, mais ekozala compliqué. Mpona nini? D'abord un, nzembo nini ya kobeta? Deux, bato bakobeta musique na nsima, ese bayebi nzembo yango? Ekosenga biso makambo ebele na kati. Alors soki ye alingi ayemba, ayebi ke akoyemba mokolo yango, asepeli, akobenga biso na avance, abi bongo alingi nayemba nzembo mpona cadre wana, nzembo na ngai naza nango, nalingi nayemba na cadre wana, ezali boye. Toyebisi bamusicien barépéter yango, sinon. Ekozala na problème, tokwei na problème oyo toloba wa désordre. Donc mpo tozala na désordre te, soki basepeli, babengi biso na avance ke voilà, ngai naza na nzembo tel, bon, bamusicien, ndeko na biso Soleil ya koyemba, aza na nzembo boye boye boye, bomeka kotala yango soki baaccord eza bien mpona journée. Bon, c'est pas de problème. Mais soki obibeli biso brusque boye na oye jour yango kaka olingi oyemba, alors soit mpona kosimplifier les choses, luka nzembo eza tout droit. Ou bien nzembo déjà Nzembo oyo- azoyemba, ou bien peut-être nzembo moko moto azoyemba déjà, oyo oyebi yango, oyembi yoka na ye. Non, bon, okoya peut-être olobi na biso, bon, na terme technique, bobetela ngai musique moko na 3 temps par exemple, na tempo tel. Ok, soki batikali na bango na 3 temps wana, yo osali biloko na yo, pas de problème. Mais soki eza na babreak, eza na ba mesure moko ezosengaki bato faut barépéter, eza difficile. Est-ce qu'il y aura de répétition? Parce que pour faire un tel truc, il faut quand même qu'il y ait base oyo eza wana mpona bopréparer baséance ya répétition. Répétition ekozala, oui, une fois il faut ezala mpo bamusicien tokozwa baza bamusicien ni ya ngai, ni ya Ike, ni ya bato wana nyonso tokozala na bango, c'est-à-dire baza bamusicien bakozala wana, mais il faut bayeba quand même répertoire. Soki tokosala répertoire makasi makasi te, mais tokoluka quand même banzembo oyo ezali flexible, banzembo oyo ezali normal, oyo ekendaka na basoirée, eza ke ezocompliquer te, babilo mwa ndenge wana. Mais ozala te ke bon, ngai nzembo na ngai album ya sika na ye kobeta yango, po ozala mpasi po tokorépéter yango, ya difficile. Donc nzembo no album ya sika, en tout cas bombango nano, mais tokobeta nano banzembo oyo ekopermettre ke soirée epasse agréable. Évangéliste, alors Rodrigue, mpona yo, côté na bino baévangéliste, bosorganiser mpe bomobiliser mpe bato? Oui, côté ya basala ya Nzambe, tozomobiliser. Nazosala mpe appel, hein, à tous les pasteurs, les prophètes, les évangélistes, bishops, apôtres, vraiment baya pour te soutenir. Comme c'est une recommandation d'abord eza biblique, donc pastorale congolaise nyonso ya France, ya Belgique, ya partout, donc en tout cas boya to soutenir, to accomplir seulement volonté ya Nzambe. Donc tokokisa liloba Nzambe, donc tosalaka kokokisa liloba Nzambe, parce que Nzambe esa alobaki. Nabengisi bana Nzambe nyonso, bacentre, donc biso nyonso bafidèle, badisciple ya Yesu, bacroyant Jésus, bato ya bonne foi, bato oyo nga nazalaka motema malamu, toya mpena tolakisa motema malamu na biso ya kosoutenir bato baza na baproblème, baza na mpasi. Voilà, bandeko balandi, nakanisi boyoki moko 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 na biso alobi, bapaya na ngai balobi makambo ezali no mpona dîner oyo. Ngai na kozanga te, mpo nazangi so nazangi eloko no mwa eloko wana, nazwi zero, ngai na koya. Oyo mpe yaka, bino mpe basapeur, toza na besoin na bino, bato ya bilele, boya kaka. Eza mpona makambo oyo tozosoloba bien, mpo Edino aza imprévisible. Edino image awa azofilme ya mwatine mpe caméra abaki micro, nde nayebi Edino ya fonctionna. Alors mama pasteur, tala kosikosi mo ekote nanga. Mama pasteur, tozokanga masolo na biso na mokolo ya lelo. Soki mbele ezali, oloba na bato baotala biso mpo tosukisa masolo na biso lelo. Oui, eza mpona koyebisa bato mpona babillet. Donc babillet eza, bato baza na église neti côté ya Villeneuve Saint Georges, donc babillet. Rappelons que eza 25 € ya pamba. 25 €. 25 € ya pamba billet. Au fait bozo, au fait na expliquer bino, eza 25 € ya pamba. Donc yango babillet moko ya 20 € na billet moko ya 5 €. Ata bibende tozozwa sikoyo, so oza na 5 €, okobengisa camarade na yo, mwasi na yo, fiancé na yo, moninga malamu na 50 €, c'est-à-dire que ya pamba. Oyebi ka 50 €, 50 € ya pamba oyo okenda nango bakote wana awa, osala mpona action ya bien. Mama, vas-y. Voilà, dans la Villeneuve le Roi, na 22 rue Honoré Roussel, pa ya papa na biso na restaurant Ema en Cristo. Donc babillet eza kuna, babillet ezali pa ya apôtre Fedor, babillet eza aussi na epai ya, non, pas ya mama na biso qui est notre marraine, maman la prophétesse Odette na Sarcelles. Voilà, donc bao bayebi mama Odette, babillet mpe eza kuna. Sinon bobengi epa na nga moko, il y a des billets par secrétaire, maman Ngolu, babillet mpe ezali. Donc à partir de la semaine prochaine. Tokosala en ligne puisque bato mingi bazosenga en ligne. Bato baza mosika. Voilà, à partir de la semaine prochaine puisque il faut que compte bancaire ya question nazonga na tuna yango elongo na papier lifa kotungisa ngai. Ah, évangéliste Rodrigue, mposa kotuna yango me natuna kaka soki bambongo wana ezongi bokokabola yango ndenge tokoyeba ndenge nini? Qui nous dit pas que okopesa tata mwasi na bino abanda mombongo, opona kaka bato ya famille na yo? Comment ça sera reparti et qui aura le contrôle dans cette histoire? Bon, na ngai natuna yango te, mais Nzambe alobi na ngai dituna yango. Alléluia. Eza mbongo ya babigail. Répartition, comment tu vas faire? Eza mbongo ya babigail, to répartir yango te. Eza mbongo ya babigail, c'est pour Non, babigail yango, banani babigail bonopesa bino opona babigail yango? Non, c'est pour les orphelins, les veuves. Les orphelins. En fait, baza déjà. Ah, baza déjà? Bazalaka Bazalaka déjà. Ah, bazalaka déjà. Toza déjà, toza Ah. seulement na un an. Ah, ok. Mais tosali déjà 4 Eza te ke Eza te ke mbongo ezali bazoluka bango boya. luka famille na Bazali bino, déjà. famille na biso, tozopesaka baorphelin na bino, baveuve na bino. Wana donc nazaka lokola ya dilonde oyo. Donc question na Donc yo, napesa sango na tembe. Question na yo ese pose Eh. elingi eloba lokola ke bato yango bazalaki te, sikoyo mbongo ekoti, balingi baluka bato yango Eh. te. Non, Bato yango baza bazali déjà. Sikoyo mbongo yango nde ekoni kosunga bango na baproblème oyo eza kuna Oyo na eza kati. kuna. Oyo bakende Po tosalaka déjà baaction. Eh. Donc bakomi Tosalaka mwa déjà na bakomi orphelinat. sikoyo ebele. Dernière action na biso Wana tosala le bosalaka ezalaka 31. avant. Bato ya sika baye bakolinga bayeba mbongo moke mpa na Te, bakolinga ntango mosusu bayeba. oyo bozwaka avant wana ezalaka ntango mosusu ba 100 euro, ntango 2000 euro ekoya. Ouais. Oh, liboso ya mbongo mosantu azalaka te Nzambe ui. Transparence ezali. Donc, transparence ezali. Oui, administration ezali, ndenge mbongo ekokotela, bureau ezali wana, batrésorière bazali, secrétaire azali, moto nyonso to azali. Donc Madame tout sera là Motassi, mbongo établi ekokota na compte bancaire et puis tout ce qu'on fera, nous surtout compte rendu na baréunion na Biso biso Abigail, epesamaka. transparence. Na kati ya Abigail, vous allez voir basali na Nzambe moto baza wana, basali na Nzambe baza wana kati ya Abigail. Coordinatrice un pasteur, vice na ye aza évangéliste, nga mama secrétaire naza ancienne. Donc la plupart des gens, toza na Ezala mama Kinshasa, Aline c'est azali servant de Dieu, vraiment noyau nyonso tout oyo toza kotravailler na babigail eza même bon baza na niveau ya Kinshasa, eza toujours les hommes de Dieu. Donc tout ce que nous allons récolter ici et dans notre compte, ça déjà dans quatre comptes bancaires ya Abigail. Nous avons un compte. Nous avons un compte où ils allaient vraiment compte et association. Ils ont bon et au compte na compte à Moutouté, na compte na un compte na biso association ils allaient. Donc et au compte a déjà na compte na biso association et puis tout ce qu'on fera et qu'on a mutu moko te mutu akosala makambo non et qu'on a bureau mobimba tokofanda noyau mobimba tokosala makambo nyonso to ndenge elongo ba ndenge esengeli na kati ya transparence et puis compte rendu. Biso makambo nyonso tosalaka, topesaka mpe toujours compte rendu après parce que toza mpe na baconseiller, des gens qui sont même à l'extérieur oyo baza intégrés dans le cadre d'Abigail, mais qui nous soutiennent, mais ils sont pas membres des Abigail. Donc nous soutenons pour ça, la transparence. Abigail, c'est ça partout. Tous la représentant na biso, maman Nicole aza peu près pasteur. Nicole Moussal na États-Unis. Tous la bienvenue Merci. Mangani na Autriche. Merci beaucoup, merci. Abigail baza partout. Moi, je vous dis merci beaucoup, Mr. Siatoula Kozangate. Voilà. Nous avons besoin de contribution Toza na besoin na na yo. yo. Vraiment, oyebi kaka yo mi tosungaka nde tomesana kosunga. Toya kosunga ba maman. Tala ba maman ndenge batikali bango moko boye. Maman Valérie. Faut tosunga ba maman, Mister. Ba papa toya kosunga ba maman. Baza bango moko toya kosunga bango. Nous allons clôturer cette émission vraiment dans la gaieté si moto na Nzambe akosala biso plaisir na mwa loyembo moko boye. Tu sais, chanter c'est bien, prier c'est bien, et chanter c'est encore prier deux fois. Nzembo, Nzembo, prière. Nzembo. Prière, Ouais, tu finis Nzembo, par la Paul, prière. ouais. Soko koyemba, prière, Je ça, dis, les prières. ouais, c'est comme ça. Clôturer. Soki tokolingana ya solo na molimo tokomona nkembo na Nzambe. Soki tokosungana ya solo na molimo tokomona nkembo na Yawe. Oh, kembo, kembo. Ah, kembo. Ah, kembo. Tokomona nkembo na Yawe. Alléluia. Soki tokokabola ya solo na molimo, tokomona nkembo na Yawe. Oh, nkembo, nkembo, ah, nkembo, ah, nkembo, tokomona nkembo na Yawe. Dan, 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 dan. Dan, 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 dan. Yango toyokana ba évangéliste, une prière, si tu le sens. Merci beaucoup, que le Seigneur soit glorifié, que le Seigneur bénisse cette journée, tous les Abigaël, tous ceux qui vont venir, que le Seigneur vous bénisse. Nzamba pambola bino azongisa ba multiple ba centuple esika ekouta journée wana eleka na kimia, bato nyonso eleka mpo na gloire ya Nzambe. Vraiment, soyez bénis, bénis au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Merci beaucoup, merci na bino bolandi biso. Je veux dire ceci, nde bomonaka biso liboso, nayebisa bino toujours eloko, nde bomonaka biso boye, bilombe baza bato ba nsima ya masini, c'est-à-dire bato bakozwa biso basomba, obongisa biso, obongisa elongi boye, obongama. Voilà pourquoi je vous dis merci. Merci à toi Edino Image Panza Sangwa Congo. Yves Genda, les capricieux, mais il était là pour nous et pour tout le monde. Cléboa, César Ngadi, Yaouli Kunda na Bossanité, UJCD Mouvement na Bozala bien, Sika Bozali, Boboto Bondeko. Merci. Edino, yoza fin, mutaleki azate, oza suka, libulu ezanga suka. Mokako swa kende kende kende, donc yo leki. Edino Image, elona osenga yo chicote bango. Edino Image, banza sango ya Congo.